Soki totangaka classe te, nga so naza mwana soda, soki natangaka classe te na bomwana, wana faute ya ba parents. Mais lelo soki ozui, yekola. Ferre Gola kota classe. Ferre asali yo nini? Kolobaka yo Ferre faut azonga na classe. Ferre ba contrat fina asina yango asina yango ye moko te. Nzembo lokola regarde moi musique lyrique symphonique, musique opéra, musique classique ya 17e na 18e abeta yango. Ayaki bato propre style na ye rumba trap. Soki papa na bino azalaka mayele atangisaka mais fala koma général akufa na likili ndenge koyokisa bato babotami na bakansoni. Bana soda baza bongo te. Apis mpe kango foto oyo ezalaki kani mpo ya botami na Kinshasa te. Obotami so mpe na Burundi oyo oyebisa biso na botami na camp ya biso nini na kati. Un ancien honorable oyo ayaka na fimbu fimbu ebeta ye. Ferre Gola, intègre-toi. Entoure-toi déjà bien. Fais ce qu'il faut faire lelo na modernité. C'est-à-dire que luka ba compte bato bazo luka na Google. Bazo tala combien de personnes te suivent. Lelo Ferre Gola aoteka musique ya Congo rien que par son talent, voix na savoir. Eloko ezo swa bango talent oyo Nzambe apesa Ferre tellement eza immense. Bato bakumisaka bazangi yango. Ferre Gola patron. Oza mayele mais Ferre ako engager yo. Mais yo ko engager Ferre te. Différence ezaka yango na soit disant aza mayele mais Ferre akokomisa mwana mosala na ye boy na ye. Po yo bengaka Ferre mais Ferre abengaka te. So oza fort, faut pesa pe bato ozala na bango ba contrat. Opesa bango ba contrat te ndeni. Bozo wolela contrat ya francophonie ya ofele. Moni kote Ferre fort. Babonde ba na balelaki mais kote babondela Ferre bazo benga na Ferre yaka obeta mbongo na to doubla ngo. Qui est fort? En plus, boke kotia mutu fala représenter mboka na ndenge ya musique en tant que chanteur. Azui micro, asali autotune, batiele micro autotune, bazui lisusu orga, asali ba organe ba demi-ton playback. Mais au moment mwana wana ya mwasi Barbara wana abeta bazweleka instrument na ye ya pamba mais a défendre musique na ye na voix. Tant tolobaka musique eza fa baboyaka yango. Babundisaka étoile te, babundisaka mwana Nzambe te. Eyebana eke Ferre Gola babeta ouverture, babeta fermeture. Bango bake kosala ba réunion na bango machiavélique, bake ko coopérer po bakomisa moto moko alpha na omega. Oza alpha na omega, omega okimi ndenge okomi omelette. Soit disant omega, tobeta. Tobeta bino batie bino instrumental, Ferre osala semi live. Tobeta totala sikoyo nani nana mokili, nani ana makambo. La maison Stelman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmac vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac. Voilà, vous êtes nombreux à nous suivre sur Congo Mokili Ibrahim Abdi. Vraiment, moi, na Kolo Lopango, on est expliqué Rabino, le représentant numéro 1. Il y a Marambo Belé, bateau Botalanga Baebi. Donc, encore une fois, bienvenue à ce nouveau numéro de cette émission. Par rapport à l'actualité, je reçois pour vous Gouv le Gaulois. Avec Gouv le Gaulois, on va essayer de décortiquer cette émission ensemble parce que il doit s'exprimer aujourd'hui. Parce que il doit vraiment s'exprimer. Marambo Belé ya Kolo Bezali avec lui. To Mega Mpe Kosola. Qu'est-ce qui s'est passé dans Nzela ya francophonie? Qu'est-ce qui n'arrive pas? Ya ozala bien na ene na bango Zakari Baba Baswe. Qu'est-ce qui empêche que lelo bapesa bino ba, ba biloko bino bolingi jet set epesa bino avec Gouv lelo to Mega Mpe Kosola na ye parce que azalaka bongo le représentant ya ba Gaulois et puis soda numéro 1 na bino bino boyebi botala biso partout dans le monde. Avant de commencer cette émission, Arnold qui est derrière la caméra, na bossa na raté, le réalisateur de cette émission Arnold, le directeur de cette chaîne Sims et Célé depuis l'Europe, na bossa nité, Anel Kabafosset, na bossa na raté, nos partenaires, le premier partenaire de cette émission, il y a Aline Mouimba, sans oublier l'honorable Gaëtan Kodia depuis Brazzaville, honorable Rémi Ayos, Olivier Doumou, le boss Kalala Ilunga, le boss Kalala Ilunga, na bossa na raté depuis Kolwezi, Sheila Kibouila, Aïda Mobimba Aïda Mobimba, na bossa na raté, Tatiana Bitono, docteur Jackson Lubanga. En tout cas, vous êtes nombreux au Boza pour prêter biso ba main, pour soutenir biso encore une fois. Je reçois pour vous Gouv le Gaulois à qui déjà j'ai dit bonjour Gouv le Gaulois. Bonjour Ibrahim, na pesi ba abonné tout ya Congo Mokili car ndenge za na pesi bango ba mbote. Na pesi bango ba mbote bele ba tala ngai je pense. Émission tobetaki, namoni bato basengi babi gouve bato fo soko bamesana komona nga mpe na Ibrahim. Donc de temps en temps toza na Ibrahim, donc mon partenaire. Merci beaucoup. Kaka ndenge ezalaka, bato bamesana nga na Ibrahim, mpo namoni bato bazozoka to tosala émission esala bia kosakana te. Napesi mbote na Yali Kainga, mono invisible ya kotala ngai depuis Belgique, na royaume ya Belgique. Napesi mbote ya kotala ngai ve na ngai Armand Centreville mpaka koko ya Liège. Napesi mbote ya kati akotala ngai. Nakoki kobosanaka te agence AG Service, napesi bango mbote. Oyo nazomona bongo PDG nango, Aris du pouvoir, papa Miel na mopanzi. Namoni bango TP Junior, le mikiliste le plus suspect, napesi mbote akotalanga. Mama Fanta Fofana, mama présidente ya tous les Gaulois et Gaulois na Bagauloise na Bagladiateur, azalaka na mandat te tia kokufa, présidente, napesi mbote na ya Pichu Botoko Ibu Noir akotala ngai. DG Blaise Mpolo, napesi mbote okotala. Gouve Gaulois, napesi mbote na bato bozali ebele ebele bokotala nga. Mama Gode Mputu depuis Nantes, napesi mbote ozotala ngai. Napesi mama Odette, mama ministre, ma Joli, ma Joli Kwete, napesi yo mbote okotala ngai, okotala Gouve Gaulois. Patoche, manager na ngai, napesi mbote akotala ngai. Napesi mbote na bato bozali ebele ve na ngai. Papi Cho Matembele azofuta billet, azolonga poto mpo aya mpona concert ya lisisi ya nuit ya francophonie, ya fermeture ya francophonie. Napesi mbote azotala ngai. Napesi mbote na Ladi Fumu en direct ya Anost patron, napesi mbote akotala ngai. Max Kakesa, millionnaire en euro, napesi mbote okotala ngai. Napesi mbote na bato bozali ebele ve na ngai. Sylve Wechi, l'homme aux cheveux blancs, napesi mbote. Namonaki ya loboko mbenga, nazalaki na ye mpe namonaki ye, napesi mbote akotala ngai. Nakokobosananga te Janisi Tachunga Putu Banga Muchubi, le gourou du temple et du temple, napesi mbote ya kotala. Gouve le Gaulois, napesi mbote na bato ozali ebele mpe na ngai. Nesha Pindi, plein de grâce, Beado, prince des Amunda, bato baza ebele. Gouve Gaulois, pourquoi cette absence? Il y a Jésus de Nuance na première ouverture, il y a francophonie. Tricage te, kimotema mabe te. Pardon? Eza tricage. Babaki Vivendi o Vivendi azosilise bato babeta na concert. Totali bato to babeti basende na Vivendi. Nga azalaki lobi na concert ya Ibrator na francophonie, namonaki Vivendi te, asendaki na Vivendi te. Eza Elkin nde moto esali mwa parti wana. Ezali kimotema mabe. Déjà ntango moto obetaki stade de Martyr, moto azodirige francophonie, azoreprésente francophonie, directeur nango général, ayambaki Ferre Gola mpo Ferre Gola afongola, aclôturer. Lokola information ezalaki fuite, ekei na ngambo ya bana baso toswanaka na bango. Bango lokola baza na se, baa na actualité te. Sikoyo fo kodiembela Ferre mpo Ferre aza moto ya makambo nde asenga na beta ya ofele. Mais botyanga na beta ata na ouverture même. Eloko basala na ouverture ya kane azalaki te, abondela eto eto atya ye ekoza problème na Cameroun, bamise Camerounais bafasha. Ndenge biso toza awa, bozwa motu oyo azalaki même na programme te, botya ye malwa star ya cérémonie. C'est la même chose na francophonie. Sikoyo chez nous les Gaulois ezalaka respect, toimpose ka nde respect. Le padre Abi, je me retire. L'autre là, akopéraki lisusu na Vivendi to akopéré na Rien asigné eloko te, asololi kaka na bato bazalaka wana. Bon, je cite pas les noms, moi je cite le nom Fally, akopéraki na Vivendi to Nga nafandi na kombo mutu te, mais asololi Vivendi te. Bakosi bato oyo bila seza na France, bila kende na poto. Ibato akende poto, bakeseni abeta na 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 biso JB Mpiana, bamanager te. Eza cope ya pourcentage. Moto andimi akobeta ofele, mbongo na oyo ekobima, bino nde bokolia yango. Eza lisolo pourcentage ya prise. Fo eza cope ya madame, biso toza bamonsieur. Bato mosusu état d'esprit eza ya basi, ya femme. Siko Ferre eza état d'esprit ya bana mibale. Siko bakoka koconvaincre muku ya ntombolo, muku ya ntombolo nika bolonina nde omoni baki kozwa mutu na bango batya wana. En plus bokoki kotya mutu fala représenter mboka na ndenge ya musique etant que chanteur. Azwi micro, asali autotune, batiele micro autotune, bazwi lisusu asali baorgane, bademi ton playback. Mais au moment mwana wana ya mwasi Barbara wana abeta, bazwileka instrument na ye ya pamba, mais adéfendre musique na ye na voix. Tant tolobaka musique eza voix, baboyaka yango. Mwana na gagnaki biso. Donc lelo Congo, il était obligé koluka Ipman. Otala film ya Ipman, maître mo akota bo abeta bamaître tout bayebisi ah vosala dojo, il faut Ipman oganye ye. Mais na suka Ipman abeta ya défenda ekolo Chine, etikala ndenge etikala Chine. Donc Ferre Gola doit défendre la musique congolaise, doit défendre la culture congolaise. Yo soi-disant porte-parole ya francophonie, mais obungisi bato repère, obungisi bato image na ya makambo ya francophonie. Obika leso tuki mutu ke c'était la francophonie, baloke c'est Ferre Gola a été truqué. Balobaka Ferre Gola a été truqué. Bayeba mutu tout so otambola, mutu tout soko ozotamba, tuna kaka qu'est-ce que la francophonie. Alobaloka eloko moko, Ferre Gola a été truqué. Mais so tuni soko lelo baba nini, Ferre Gola azongi na francophonie. Tala définition francophonie. Et pourtant francophonie eza kaka musique te, culture eza kaka musique te. Toza na bato badesinaka, toza na bato bake koexpose baart na bango kuna na Gombe. Bapeintre. Même na site badésorienté bato, site eza kaka Martyrs na VMT na Palais du Peuple te, na foire kuna mpe yali te, na Académie de Beaux-Arts eyali te. Soko yo soit disant porte parole ese oéclaircir bato nini mpo bato bacomprendre essence ya francophonie, mpo bato bakendaka na basite wana basali yango. Donc aussi donc toute une émission yaka koswana na bagaulois, soit disant ofinga Ferre, mais tu es ridicule. Tande on s'est ridiculisé pour rien du tout. Lelo Ferre Gola bimolongi bino tu bopoli. Babundisaka étoile te, babundisaka mwana Nzambe te. Eyebana eke Ferre Gola babeta ouverture, babeta fermeture. Bango bake kosala barena na bango machiavélique, bake kocoopérer mpo bakomisa motu moko alpha na omega. Oza alpha na omega. Soko Ferre Gola azali Jésus, Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac et Dieu de Jacob. Omega okimi nini? Okomi omelette, soit disant omega. Tobeta, tobeta bino batie bino instrumental. Ferre osala semi live, tobeta, totala sikoyo nani nana mokili, nani ana makambo. Ferre obeta semi live en plein stade de Martyr. En plein stade de Martyr, semi live. Na Palais du Peuple. Na kati ya stade de Martyr. Oza Palais du Peuple te. Palais du Peuple te. Palais du Peuple tobeta le 4 oyo toboyaki yango. Tobeta sikoyo le 6 na kati ya stade de Martyr na clôture. Qui a imposé d'abord cette dictature wana ya bino po bobeta kaka na stade de Martyr et puis na dernière? Respect ya Ferre ndenge esaliki bato impose bacondition wana. En plus Ferre baka, Ferre baluki ye, mais moto mosusu abondeli, mais Ferre abondeli te, aleli leli mpe te. Mais baye konégocie na Ferre, bayebi biso totiki badate tout ouvert kaka mpo na yo. Musique ekomi politisé. Soki musique ezalaki politisé, ndeni Ferre abeti stade de Martyr na sponsor moko, basponsor tout baboya tobeta, mais Ferre azalaki na minute wana. Bi musique ekomi politisé. Ye nde moto alinga kota politique na musique. Baya na basystème na bango ya mabe ya tricage ya poso etabe nde totimbelaki yango. Nasala kuna mission nzoka eposo etabe yali baolinga batrike biso. Mais Ferre Gola baka za mayele, baosala ojenga na ya mokolo moto asala 12 ya Ferre. Donc bokobetanga 12 te, mais nga nde nakobeta bino 24. Yango tolie bango na 24. Nayebisa kotika peta mpuku ekoka nzoko mpo lobi ndoto ekokatana, ekatani to ekatani te. Ferre ayembango bozo bozosala lelo ministère ngoma ya miso ya Ferre te, bakozonga maboko pamba. Tika na yemba. Yemba. Nzoto mpo medini na likulu, mais eza molimo te. En plus Ferre ayebisa bino banda kala na Zazu, monokono ya pamba koyemba ozokoka te. Ayebango deja kala likemba murnange telioko so babiloko. Ferre ayemba biloko kosa. Ferre aza prophète et roi ya musique ya Congo actuel. Mais bao réclamer l'artiste s'adapter te, l'artiste bapage na ye, babiloko wana eza géré par bato moko baza. Sikoyo soki Ferre Gola azos'adapter te, ndeni totondisa Martyr? Vivendi ezalaka te, lokuta, lokuta. Kasi Vivendi fai beta biso stade de Martyr, totondisa. Azalaki wapi? Toza stade de Martyr, Vivendi ezala. Francophonie tobeta na 2013, orchestre zela tobetaka francophonie na 2013, entre 2013 2012 oyo bave kester abeta. Vivendi ezalaka wapi? Eza lokuta, biloko bayela bato oyo so otalamaka mingi na internet, nzoka yo nde batalako na mokili. Biso mpe eza 5 millions, mais nde chanson dansante planétaire nabi bonde tokobeta na Bercy na Bercy na ba URL eza contrat te. Pardon? Bonde tokobeta na Bercy na contrat te. Mais eza na officialisé. Bon, toza le 24, tokobeta te. Siko contrat tokobeta na marché eza yabi, tokobeta na festan na momo na mona bango azalaki. Tobeti festan, bazalaki wapi? Toki obeta Lubumbashi na Bukavu, bazalaki te. Tobeta Bukavu, Bukavu, bazalaki wapi? Contrat franco tosisi Martyr, baluka biso. So azalaki danger, pourquoi baluka ete bakasa to contrat na bango? Mais contrat Ferre yango wana bakondeli asile, babeta bango contrat bango eza soit bisa basile na Paris. Lokuta, bayela bato influence médiatique na ndenge mabe, baza vrai te, ce sont des mythos, lokuta. Tangana mpo baconseil babeta libele dimanche ezalaka te. Mais Ferre Gola abeti stade matin emota na biso dimanche, deux parties, partie un, partie deux ya bango ezala mposo babibisi. Omona moto na kufa yo na mikabano makufa na parti nde bato akufa na Bercy ndima basaka misiki ya soni na baobeta ya soni. Mwana mobali mandi bakoma mwana mwasi etali batya bango mabele. Oyo eza chirurgie ya suki, batyata libanisi, batyata suki sikoyo, etali batya bango mabele. Ozo kobundisa Ferre kaka po Ferre akoya na ye bapamba. Okota nde quadra mambo te ozongisa nga te yo otyelanga nde quadra elongwaka soki eza normal. Yo nga nabeta lisolo komba bato te. Toyebika na émission na ngai, balinga bakombo na bango mpe fula bango ntango bakombo na bango te. Awa kombo eza clair, eza ya Ferre. Kotangelaka bakombo bato mosusu te. Oyo oyebika aza danser, ozobalisa ye na chanteur. So kombo fiti bokokomanisa danser na chanteur, nanga nayeba comparaison eutaka wapi. Batie bango kuna, bakende kobetaka francophonie, bakoki bayokisi Kongo soki mona mwasi abeti bango, soit disant azali jeune talent, mais ndenge agale bino na mboka na bino, ake koluka Ferre lobi mpona liste ayebele na kuta na mutu na revaka na mona Ferre Michael Jackson Afrique. Eza koko basalaki mpona bango écarte Ferre Gola mpo bapesa motu moko visibilité. Bakosaki babomi soda francophonie, babomi image ya francophonie. Ntango nde francophonie image eso, ntango ba Ferre Gola babeta francophonie image eso, balobaka vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Voilà, baza ya kokufa nde baza wana. Toyebisi bango balela te, bayebisi to baolela te. Une flèche aller ezalaka toujours accompagné na flèche aller ya retour. En tout cas, bato ebele baotala biso sur le plan international. Qu'est-ce qui se passe avec l'honorable Zacharie Bababaswe? Déjà, Ferre aza na problème na honorable moko te. Bahonorable baza na Assemblée nationale. Un individu qui circule, obenga ye honorable par rapport à quoi? Pardon? Un individu qui circule akoma porte-parole mokala ya bamusicien, otya ye honorable par rapport à quoi? Apesi nga la fani okotunanga. Quand tu l'insultes mokala, ebongo ntango ya korépliquer, afingi bino bachien, parce que afinga bino bachien, bagolo bachien, eza mpe lo namoni. Omoni sikoyo, tokenda ndenge logique. Awa otangelanga bakomba bato moko boye oyo baa na bango important te, baza na bango moins important sur tous les plans. Baindividu bazotambola tambola, bala bamakambo na bango, otunanga bango. Honorable Safo aza na parlement, honorable Delice Esanga asala mosala na parlement. So ozobenga moto honorable par rapport à quoi? Yo obenga biso bambwa to bambwa te, mpo yo obenga Ferre, Ferre ayambaka te. Na aza mbwa, mbwa alandaka nde mokolo na ye te. To ozobenga Ferre, ozolela mpe na TV, Ferre ayambanga te. Na aza mbwa, apesi yo oza chien bâtard. Oyeba chien bâtard oyo apampamba. So bagolo bazwa bambwa ba bachien de race, ozali ba pitbull. Omibengi pitbull? Napesi yo exemple. Soki bagolo bazala bambwa, bazala bachien de race ya cher, mais aza chien bâtard ya moins cher, ya pampamba, donc libata. Libata matoi ezokaka, baliaka matokolo na fulu. Aza honorable te. Bagolo baza baresponsable, baintellectuel, badocteur. Ezoswaka mpo Ferre Gola domine sur tous les plans. Ferre Gola akangi actualité, Ferre Gola aza étoile. Bayaka a basala le marki na moto ni apesa ye contrat scole, basuka wapi? Toye tosala promotion, le marki azwi moto na ye te, totika bango mpo tozwa scole. Bakenda boye kote ofeka bi arekile pour mieux sauter. Tokɔta quartier te, topanza osatika quartier na te. Bazwi kaka chef d'orchestre, bapesi Ferre. Ferre akoti contrat na musique ya Congo, Ferre akota piano na quartier na te. Yo moto ozalaki mosungi na ngai ntongo ti bango kuna baba oyo ebale ekauki, bambisa minene babimi, kasi Ferre ti tobwaka maboko elenge koloba na yo elati nzoto ekomi lokola loboko ya karesi. Mokili ekangami lelo. Ferre Gola aoteka musique ya Congo rien que par son talent, voix na savoir. Eloko ezoswa bango, talent oyo Nzambe apesa Ferre tellement eza immense, bato bakumisaka bazangi yango. Yango omoni bakomi koswana na bafanatike. Bagolo baza fort. Yo moni golo asokolisi yo, otie parfait, obosani kobrosser mpo na masebe na yo elongwa. Moye kofinga bagolo na TV, mais ntango boye kofinga mpe bagolo, boyebaka bozalaka na masebe. Po moto aza na masebe, ntango ozofinga bato baza bien, eza mabe. Moto azobenga wana aye kofinga bagolo, mais na masebe na monoko. Un honorable na masebe, un ancien honorable oyo ayaka na fimbu, fimbu ebeta ye. Apesi bino bokokumisaka bato, obike bino botoli. Ferre afingi nani na miniti oyo? Moto akofunda eza Ferre to eza bato baloba wana vino kaka kofingaka bato. Tofandi boye, avant baprésident Fatshi azwa pouvoir, afinga Fatshi, alongo abandi kofinga ancien président na biso, président Kabila. So moto aza versatile ya niveau ya bongo, eza aza vraiment honorable selon yo? Moto aza honorable, mwana koza clochard te. Moto abonga na vie, bongisa mpe famille na yo. Koma mwana koma bisengasenga, bagola bakabele 5 $. Bino bongo bobenga na bamandi ya bahonorable. Oyoke bino mwa mitema mabe na mboko ya mandia mais honorable. Moto azo mandie do asala boki mandia. Bobenga moto honorable. Ancien Mais gouvernement. moto nalobi na moto aza nalobi eh président Sénat comme nani? Papa Mbosso. Te président assemblée papa Mbosso, président Sénat ezalaka nani? Bati Lukwebo. Batu Lukwebo asalaka mpe na nani? Na ancien président de la Omoni honorable? Aza maye? Moto aza mayele te, bokokomisa ye honorable ata plus. Ferre Ferre aza sage. Na kati ya sagesse na intelligence ebotamaka. Donc bino so moto abina biloko ya oh naza licencié ya mentalité, mais ye moko mentalement bomona maka oh mentalement on dirait moto aliboma. Donc afandi na plateau azofinga moto bato asala eloko te, soit disant Ferre atindi bagolo oh Ferre kuta sona bagolo te. Bagolo bango moko nde basan prendre na pour comprendre que bona ba réunion machiavélique pour nuire carrière à Ferre. Basali défense et sécurité. Oyo kofinga Ferre asali nini? Kolobaka yo Ferre fa zonga na classe. Ferre ba compta fina asinango asinango ye moko te. Nzembo lokola regarde moi musique lyrique symphonique, musique opéra, musique classique. Il y a 17 na 18 ans mabeta yango. Ali bato propre style rumba trap. Soki papa na bino azalaka mayele atangisa ko mais fala koma général akufa na liki lili. Koyokisa bato babotami na bakansoni. Bana soda baza bongo te. Apis mpe kango foto oyo ezalaki kani po ya botami na Kinshasa te. Obotami so mpe na Burundi oyo oyo biso na botami na camp. Ya biso ni na kati. Donc bino na ba étranger bongo pesa bango valeur na mboko. Tango ozo kofinga ba gola bo bosa po masebe. Bolongolaka mpe masebe ezosala kitoko te. Ferre Gola patron. Oza mayele mais Ferre ko engager. Mais ko engager Ferre te. Différence ezaka yango na soit disant aza mayele mais Ferre ko komiso mwana musala na ye boy na ye. Po yo bengaka Ferre mais Ferre abenga ko te. Mais ya bien. So oza fort, faut pesa pe bato ozala na bango ba contrat. Opesa bango ba contrat te ndeni. Bozo wolela contrat ya francophonie ya ofele. Moni kote Ferre fort. Ba bonde ba kuna ba lelaki mais kote ba bonde la Ferre bazo benga na Ferre yaka obeta mbongo na to doublango. Qui est fort? Ya donc moto akoleka na plateau ekofinga père de la père ya famille oyo eza Ferre. Donc bo autoriser afinga na ye po Ferre asali eloko. Bon Patrick Mouya ya sai bino ni. Ese ba Gaulois nde moninga ba gouve les Gaulois. Eso mona nga na otanga kombo ya oyo tangi. Naza na problème na ye te, na yebi ye te. Ministre ya commune. Na monaka kaka nde asala mosala na ye, ye aza moto ya leta kuna, na yebi ye te, na monaka ye te. Singa na sala émission na tangi kombo na ye. Non non. Je ne connais même pas, ye pa yebi na nga te. Boya koyeba nga mpo nga na kobima na téléphone ata na 5 heures. Gouve les Gaulois. Tant nasalaka défense et sécurité otala ngai. Ozo comprendre? Mpo nga nalama mende ndenge ya ba Gaulois. Nga so nalobi tout le monde tremble et tout le monde écoute. Okoyoka. Mpo nga na moto ya pembe na lavage à sec. Nayaka na bambodi nabaki pembe. Bato tu bamoleka tosola pe pembe. O mbodi na mbodi nayebisi bino awa nayebisaka yo batie poso etabe. Nayebisaka oyo bakoseta to bakoseta te. Bakoseta. Nayebisaka oyo concert le 24 jours ezala plein plus débordement. Qui vivra fera kokufa te. Kufa le 25 mai opesaka témoignage ya mofeka kosala. Bondimela mamu nalobaka te. L'homme du moment. Moto obenga wana déjà awanga na moto abimisa ye. Moto lokola Manda Chebwa. Yaliki papa mokelenge na mboko oyo. Donc bino bayuma mo bobongo mo bongi bayanke. Kolandaka bato nde baloba na TV te moto mosusu taureau na esprit. Mais soki na TV ndenge moto ah totika ba aventure ko. Mais bongo lelo lelo so esengi azonga na papa Hervé. Kala kala kutu bazonga na te. Bongo lelo na bi ya kala kala kutu bazalaka te. Bo lelo afingi bazonga na ningi bi Ferre te. Kara Ferre eleki mbasu na pasi. Un vrai moto akalaka kipaka kokolo te Ferre. Ferre ako désactiver bato baloba te. Ferre alobi sala bababa afle komona. Boyebi te bato bakipaka kokolo te balobaka. Mais Un vrai ezalaka moto bino to ezalaka ezalaka na wana ya biso. Yo te bayiba ngo pa Bakipaka. bayiba ngo pa JB. Nalobi yango te. Ah bon? Oh, Mais nga na- kipe ya yo, ewu, euta wana. Kipe ya yo. Bango bazwaka bayiba bongo na bango bana eloko ba créa. Azobeta album azuka chacho na chacho a créer le oni. Biso toyena rumba trap. Moto abina kitisela ya mate ya ye. Moto abina bulule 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 ya ye. Mais affaire ya bino pam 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 est vrai. Pam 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 pam. Bondimaka te effort mwana mobali azotombola musique ya Mais Congo, bandima bango ekende liboso. ezotomba, bazondima. Ferre abengani so na francophonie kobeta na festival ya manga. Ozomona beza baventure, hein? Les 5 babeta na festival ya manga, tokolukela mpe mbuma liboto, tokolukela mpe ya nana, tokolukela mpe abeta su ya lindarine. Mais biso toyebaki bango nde fe baclôturer, mais Kasi babi omega komi omega. Bato basala yo. Kasi alpha na omega. Ozwa oyo koma koutiliser yango awa. Est-ce que yo moko otala d'abord francophonie na première ouverture? Moto wana bakabeta kitoko fille wana. Ka fille wana. Fille wana kaka fille wana. Yo animateur babotolo micro bandi kobina soko komi danser. Moninga ni mosusu wana bazali na ye kuna. Bill. Yango nalobi no yo animateur mosala ezali oye oyemba so babotolo miko andi kobina na ndenge. Mais ntango aleki na bosolo politique, attaqué. Attaqué te, ase contredit kaka ye moko. Bawela nini? Bowela nini na Makitosh? Towela eloko te. Baréunion na bango kana banini, bakoluka konuire vie ya Ferre. Ye mpe azalaka parmi bato wana. Botango bayaka basala promotion le marina akenda na sikola, atika Ferre na bule, Ferre na bamambati. Ebungaka bino, ebungaka bino. Yango tomoni. Apesi Ferre amuta malamu. Tomoni Ferre motema malamu. Tomoni moto ozoboya honorable alobi ke fa zongela ye. Azalaka ne asala, amema ye wapi? Bayembaka bato ya maboma te, bayembaka Claudine Lonzoka, bayemba eloko nini? Alati mudinda yango ebandulukele, bakangi foto na flash, ye na mudinda tombola bwaka balata nini? Bazalaki nini? Basani yo na pose question, bazalaki nini? Basani bakenda nulle part, nulle part. Mais lelo Ferre, c'est la référence de la musique congolaise, c'est la référence de la musique africaine, aza emblème. Tant tobaka Ferre aza mangane, Ferre c'est le capi de la musique congolaise. Ferre pèse, a imposé respect, respect mpe s'imposame. Namoi Bagaulois basepeli. Bagaulois bazalaka visible, réel et non virtuel. Tolakisa bango le 6, qui vivra verra. Merci. Ah, Gouve Gaulois, en tout cas bato ebele botala biso, bomoni soda mbodi, ntango bomonaka ye pembeni na nga, esalaka bino bien. Mais tomoni Jésus de Nuance lelo aye honorer frère na ye, papa na ye, grand frère na ye Kofi Olomide na matanga ya moko ya bango, Cindy Le Cœur, oyo bazalazala mpe. Tomoni esali d'abord bino no ndeni? Non, parce que eza pasa toyocomprendre mawa. on dirait Jésus de Nuance azalaka na problème na bamusicien ebele te, hein. Ferre azalaka nde na problème bamusicien te, azalaka nde na bamusicien nde balukeli makambo. Soki natuna question moko, ntango okema ntanga yango, bazalaki bacombien de musicien? Tomoni trois musiciens. Tanga Tomoni kaka bakombo na deux bango. musiciens. Tomoni Félix Wazekwa, Eh. tomoni Nani? Jésus de Nuance, Félix Wazekwa. Na nani lisusu? Kana Jésus de Nuance. Ntango prese akotaki na adominaki, nga azalaki te, ozalaki? Qui a Te, nga dominé? nakopesa position wana te, nakopesa position wana te, parce que bato ebele baotala biso. Ne eloko ozalaki, omoni moto adomine. Non, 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 esukelaka kaka na motema, non. Merci. Esukelaka na Merci. motema. Ah. Kokende kotala to mpe kokende kozala. Babongisi quand même na monstre, na Félix Wazekwa na Ye moto Félix. akobongisa biso to biso tobongisa na ye? Mais azalaka na problème na bino te, ye te. moto atindaka bagesaki bafinga Ferre. Mais lelo tomoni bagesaki. Tomoni Gesaki yango lelo. Yo ozoyamba bango, aloba nde atindaki bango. Azoloba Félix Wazekwa. Ya leka na TV En na réalité, conférence en de réalité, les presse. choses alobaka ezalaki Obike ya ye leka moko. vraiment na conférence de presse abamaka Ferre abeta le 30 juin. Tu as désorienté Bagaulois. Date eza le 24, moleki obike Ferre abeta le 30 juin. Est ce que yo oza porte parole ya Ferre, oza directeur ya marketing ya Ferre to directeur ya communication ya Ferre, au moment où oza mpe na stade, oza mpe na concert, oza mpe na orchestre na yo, soit disant ozalaka leader ya monene, ozalaka mayele, akota na biso guerre kaka lipamba bo kaki motema mabe. Te, Donc mpona bango eza so akangi photo na moto na bango ya danser, yoka, so akangi photo na moto na bango ya danser, finga Ferre, ignorer Ferre, diminuer Ferre. Mais au moment où biso tozala na Ferre, bato bakangaka fe photo na Ferre, gali mpo azali na matanga eza gali okesala émission boya bato tu Ferre apesi mbote. Même pas. Ezalaka te, eza mentalement Bagaulois mentalement baza fort, eza signe ya faiblesse, bafaible, bato balingaka Ferre te. Bato balingaka Ferre te. Yo ozobundisa Ferre na moment oyo Ferre atraverse moment pasi, tobeta Stade de Martyr, zéro sponsor, sponsor moko beka. Yo olingaka Ferre, totikana mosamblako. Natuni oka question: ntango Ferre akendaki kuna, nani adomine? Yo ozalaki kuna, moko kopesa ngai nani adomine? Okobima yo mpe, obimi yo mpe na casquette ya kijournaliste, obikaka te Ferre moto adominaki. Nakotuna, Ferre apesi bana mbote, apesi kaka trois bato, nani na nani? Gali, Kofi, ayambi Masimbi. Bongo vie na biso wana matete o te, vie matete babeti ekanga azwi, eza makambo yaka ya 12 code ya 12, okuta nango ata ya nzoto boye. Mais aza grand na ye quand même. Ferre soki ogandi na miziki, yakuta Ferre oyemba te, Ferre akuta azoyemba te. Gouve Gaulois. To babeta franc congolais azalaka. Tokobomaka moko moto mosusu te. To ba lupangu lute luteka mbongo tuka tukabula vutula matondo yango azalaki wapi? Tata mbongo. Azali na poto, abeta déjà. Tant Ferre ake, tant Ferre ake Côte d'Ivoire, asala voix ya Blaise Bulo na ya Jibe, azalaka wapi? Ye azokoma banzembo na papier, ezanga mélodie, aza écrivain. Pardon? Aza écrivain. Félix Wazekwa. Aza écrivain. Eza nzembo ya Obénite oyo ya yemba na nzembo Ferre ayemba Obénite. Papa Lutumba azobeta me ozobebisa nzembo na ye moko, aza vivant. Bato baliwa mosusu, papa Lutumba kenda mbangu mbangu, azomona nzembo na ngai soki naza te okóma nde boye. Donc nzembo na nga soki naza te ekokóma nde boye. Kasi kote mpe maka vie maladi ekoma azotu grave wana kaka. Donc mpona koloba nini, kokende kotala, kozala na matanga ya Cindy Le Cœur, eza kaka bolingo. Tosalaki na matanga Guy, tomonaki Quadra tiki répétition naye na 0 heure, aye kolela na biso na moment oyo bato bazofinga biso, mais aye kolela na biso. Donc moi, pour moi, ezalaki elengi, ezalaki elengi ya ko ezalaki. Donc en fait eza place ya mawa, mais présence ya lipata ezalaki important, eza important. Babaka une flèche aller ezalaka toujours accompagné na flèche aller. Bango bayaka, biso mpe fali tokende. Donc mpona ngai, en tout cas, basincère condoléance na mama Cindy, paix à son âme, na moto akufi wana, mama na ye biologique. Natuni yo question: soki nde mama Cindy akufi boye, Cindy alie ye? Même pas. Ke bobaki Guy, toliaki ye te. Bosala analyse te ti sikoyo, analyse eza te ti sikoyo. Analyse motu moko asala te ke balobaka Cindy ali mama na ye. Nzoka mama akufi na liwa normal, abeli, akei. Na pose question. Te, nga baposa yo, okopose nga. Yango bino bolosala baquestion. Est ce que Cindy ali mama na ye? Pose ta mosusu, bato. Okolobaka frère aliaka Guy. Siko Cindy alie mama na ye po abeta 20 mai? Abeta Stade de Martyr kala. Aneni? Année prochaine. Otika kocalomnier bato. Yango frère ayimba bacalomnie, badésordre. Mutu no te ndenge azoyemba. Nakokoka te lelo ntanga nga naoyemba koleka na bato misusu. Maloba eza botoshi te, maloba eza. Donc comme na biso na suka, Gouve le Gaulois, en tout cas okoyebisa bagaulois nini? Bako se comporter ndeni d'abord? Basaka nde basalaki na Martyr, tobetaki le 24. Martyr. Drapeau ya loboko ya mboka, drapeau gaulois, kaka ndenge ezalaka. Donc le 6 toza na bango na fermeture, na clôture ya Francophonie. Tous les Gaulois, yaka. Dress code eza te, nzoto nde eza dress code. Tondisa na kati yango nde esala présence, nde eza esala bien. Tozala ebele, faire habito, tolakisa bango, toleki bango na ebele. Tous les Gaulois et Gaulois et Gauloises, esika ozali, yeba, le 6, Stade de Martyr, tozofungola stade de la Francophonie le 6, tozokanga yango mpe le 6. Yaka, ekosala bien kosanga te. Plus 243 89 54 36 918. Ozwi soda ya mbodi. Ezalaki défense et sécurité, lavage à sec na balusi bango na permanganate. Soki oza na makwanza, okoyoka douleur. Programme mouvement tokozwa. Programme mouvement nde toza boso, tosisi kaka lepate, azwi ndeke. Ye moko ye moko ndeke. Après ndeke, toza na tournée américain. Après wana, Dynastie volume 2 obima. Bino boke tournée américain, mais pourquoi bato balobake non, il fallait bokomisa? Yo nde pose bango question. Na bizorbi bobeta oyo esimbi monde entier, bato balobaka biso il faut bomema biso sur le plan international na badifférent. Déjà Ferre azala musicien international. Ferre abeta Zénith, abeta to abeta. Bon, eza babaka malema malembe. Ferre awelaka te, bato tu bawelaka Stade de Martyr, bato bakufa. Tant tobeti Stade de Martyr, tobeta yango, tobeta mpe Bercy, tozonga su Zénith, donc tokobeta yango double. Baplace yango tu bato baloba tobeta ya wela te, mais ya calme mpe ya sire. Tobeti, image ebimi, video na biso ebimi ya Martyr, boolobela yango te. Bato ebele bata video eza te oyo baolesa na Netflix. Tozosela baaméricain babimisa yango. Donc biso tokokende tourner na toute tranquillité. Déjà towutaki Amérique, tozozonga, tokoti Europe, bazobanga Europe to tokoti Europe na bato bazwa nkodi ya bakosa. Merci na bato batalelaki. Le roi de la forêt, tomoni réconciliation na Esi nasololaki yango déjà. Vie na peti na ye, bazela vie na biso babeta Londres le 26 août. Ekosala bien kosakana te, biso eza bomoko. Omoni ma papa Hervé apréféré atya na ye mpe na bandeko na. Azalaka mpe na problème te, ezalaki malentendi. Tozalaki na malentendi na bavie na biso, toza na biso. Banani bacréaka biloko? Bato bacréa yango eza bafanatike. Moto wana ayaki mpa bavie, apesa, ayiba bavie makolo à travers baconflit ya mike mike bavie bazalaki nango na bapeti na bango. To bana Wenge batimbeli, babengani yango. Moni réconciliation esalami, ezalaki défense et sécurité. Merci. Merci beaucoup. Voilà, c'était la Gouve le Gaulois, soda ya mbodi oyo tozalaka na ye à tout moment. Soki toza na posa na ye, arépondaka toujours na ba invitation na biso. En tout cas, bozalaki vraiment ebele oyo botalaki émission na bino. Soki bosepeli na émission oyo, bopesa un grand merci à les réalisateurs de cette émission, Arnaud qui était à l'assistante de cette émission, Anel Kabafosset depuis Paris, Sims Essele, le directeur technique ya Congo Mokili. Tobosanaka na ye, tobosanaka ye te. Place azali, nabosani te madame Sheila Kibwila, Aline Osenga. Donc Aline Osenga, en tout cas boza ebele oyo bopreta biso bame, botalaka biso, ya Aline Mimba, Tatiana Bitono, docteur Jackson Lubanga, le boss Kalala Ilunga depuis Kolwezi. Nabosanaka te Paris Hotel, nabosani te bandeko ebele oyo tozalaka na bango, tosalaka na bango mosala ensemble. Je vous aime tous. D'ici là, portez-vous bien. Bye bye. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83. ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac.